Shalom, brothers and sisters. In the name of all names, so Lord Jesus Christ. Here is a letter from the desk of Joseph Branham, in Jeffersonville, Indiana, USA. Dear peculiar people, Lolenge Mosusu, spiritual priesthood, Kamwisa, royal nation, ya motole ya molimo, ekolo ya bokonzi. Tango nini kitoko apesi na mosi na liwala na ye, kotalisa makali loba na ye, okulitukala kosala mate. Sango nyonso toli koyoka, ezali lokola totikala na koyoka yango te yambo. Mitema na biso pe milimo na biso etondisami na esengo. Na boye tozali kosepela na mane oyo ezali kokita na lola. Tozali komona lokola ezali botalisami ya liboso ya bilei ya pokwa oyo ezali koya sikoyo. Na boye azali koliesa biso na emoniseli kolo ya emoniseli, topesi na Nzambe bambeka na biso ya molimo na nzela ya bambuma ya bibebo na biso, kopesaka ye nkembo. We have taken our position like the stars of the heavens. He has united us together in heavenly places, pouring out his Holy Spirit upon us, getting us ready for his soon coming. It's all we can think about. It's all we have on our mind. It's all we want to do is hear the word. He is telling us. Bandela biso mbala mingi ete tozali mwasi na libala na ye, ezali mokano na ye oyo ebongi be ya kotelema na nzela oyo ye aponi. Tozali bambolombolo ya lotomo na ye ya mikaba, mpe tozali na esengo mingi. Ezali motole ya lokumu. Tolingi koganga mpe koloba na mokili, iyo tozali moko kati na bango. Apesaki biloko ebombamaki mpo na biso tolia yango, mana oyo ya Nzambe ye moko oyo koloba na mwasi na libala na ye, ekomisi oyebisi biso toyeba ete tozali mapinga na ye. Tosangani ye na se ya bokasi ya lola mpe ya Molimo Santo po atye na kati ya enama nyonso ya nzoto na nzela ete totambola na alima ezala na lobiko ya nzoto, lobiko ya mbala moko ya molimo mpe ya nzoto. Tozwi liloba ya Nzambe mpe tolongi debolo diabolo mpe nguya na ye. Tokatikati ye na liloba, bokonzi na biso ya likolo abisi biso te bozali liloba, bobanga te, bobelema liboso ya diabolo mpe boyebisa ye ekomami. Aponaki biso mpona kozala bambolombolo na ye, tomilengelamaki malamu bokasi na nzela liloba na ye. Tozali sikoyo tolatami mpe tobelemi mpona etumba. Mokonzi na biso ya minzoto mitano apesi biso mobeko, yango nde elingi tosala, totelema kaka na ebombameli na ngai na mikaba. Mpe bondimisama koloba kaka oyo elobami likaba, koloba eloko mosusu te. Omoni na boye nalobi yango te na ngai moko, ezali ye nde alobi yango. Omoni na boye mingi ezali na bobulungami kati na bato baye kotelema koloba ye moto moko alobaki, moto moko alingaki aloba eloko boye. Botika yango ndenge ezali. Ezali William Marion Branham te nde ayebisi biso alobi na biso na mikaba, ezali oyo Nzambe alobi na mwasi na libala na ye na mikaba. Makambo oyo ezali mibeko, ezali kaka na lolenge moko ya kotosa na mibeko wana oyo tozwi yango na mokonzi na biso ya minzoto mitano. Ezali kotika yango bongo mpe kofina na bouton lecture. Tozali mapinga ya Nzambe, esengeli totosa na mibeko oyo tozwi. Liloba likoya liloba, toya kokende liboso. Tozali mibali ya makasi, mibali ya kondima, bato ya nguya, bato ya koyeba, bato emoniseli.
mikutani penza na bosangani ebongabe na papa totelemi na ngambo mosukuna kuzanga ka atalikanisi ya lisumu na tina na biso Adamu oyo azongisami na mobimba ezali ya sika nzambe na kumikitisa ezali te mokili ezali te ya mokili kaka mpona mwasi na libala na ye mpe tomoni yango polele na mobimba na yango nazali na bozeli monene ya koyoka mbala ya sika bandanga sambo akotalisa biso yango na liloba na ye lokola tikala nanu kosala yango te tokozwa lisusu emoniseli monene koleka na liloba na ye azelaki kino mokolo oyo wana talisa biso yango mbala mingi lisusu nyonso toanango bosenga ekangamaki na mikaba mpe ezali na maboko na biso tokoki koyoka yango kaka na kofina kaka na lisapi sango oyo ezali bakake sambo oyo ezongi na mwasi na libala ebongi be pamba te mabomba mi nyonso ya nzambe ekotalisama na nzela ya mwange lui sambo misango ya mwasi na libala ezali ntango moko kitoko ya lisolo ya mokili oyo tozali na bobimi ya boyei mpona mwasi na libala mokili ezali kozela na makambo mingi oyo ezali kotalisama na makomi lokola moi oyo ekolala na katikati ya mokolo mpe makambo nyonso bongo ekoleka kasi nyonso wana esi eleki mpe bango bazali koyeba yango te bomikanisa ekangami na nzela ya bakake sambo oyo ebomisami moni makambo minene ekoleka na boye tokosangana mbala ya sika mpona koyoka nzambe kobetisa kake na ye mpe kotalisama mbala ya sika makambo na mwasi na libala na nzela ya ndanga sambo nambeli bino kosangana na biso na ngonga Jeffersonville na midi na boye tokobanda etangiseli monene oyo ya sango na 6303311 nzambe oyo amibombi mpe amitalisami na komikitisa lokola ndeko Branham abulisaki ngombo Branham tabernacle mpe bato na nzambe tomibulisa na ye na mabota na biso ngomba na biso ekelisa mpe esika nyonso tokomikuta kosangana ndeko Joseph Branham makomi ya kotanga 1 Chronique 17:1 kino 8 Isaïe 35:8 Isaïe 40:1-5 Isaïe 53:1 Malachie chapitre 3 Matthieu 11:10 Matthieu chapitre 11 25-26 Jean chapitre 14 verset 1-6 1 Corinthiens chapitre 13 Apocalypse chapitre 21 oui c'est ici bapongo kosangana ya mokanda ya ndeko Joseph na Branham Tabernacle na Jeffersonville komikanisa Reverend William Marion Branham. De kulia mama bana malobaki. Wherever the people isika bato bazali kusangana. That is yangwana nde ekelesa. Until next time. Kola pambola bino. Shalom.